yo za Burundi wa Kongole ayibi mbongo na Kongo bakangie na Kongo yo suwo zo senga bali bere yo za nani ayo kinde wana akangi muno mama likamwa kamere presidenti alobi soki oyibi kwatana na justice soki akotika yo atiki yo soki akangi yo etalinga ete etali yo mama journaliste ete etali papa cameraman ete etali justice na kamere puisque etat de droit isa nini evandi oyo kinde bakunduli su minduki na bwakili susi likambo mususu oyo kinde bakunduli minduki na ngombe na lopango ya obe na ya lambe nani azariaso roberoa bango nyonso baza na ngambo bazo lenga ke fachi ya kokanga bango Fachi basalaki audit avant makambo ya kokanga bamiyibo ebanda imutu babandanga na iza Fachi beton bakutie maboko pembe nazo bakisa utolobaka busolo ya solo utolobaka busolo bolanda we nazo ipsa bino basali pe nani bitakwira audit bakutie vida azamu te ide peste ya kashite mutu ya FCC bakutie nekale innocent batiki yetu mais pona biso tomoni kamere c'est un colère we nanu tomona te Oyo bafuka yulu ne buloba kamere muibi lelo apesi neve na yembongo neve azozwa mbongo azo mesurer dollar biso luka 100 dollars ba yifoto bolanda to luka 100 dollars mwana wana ya 7 ans neve na yezo mesurer mulai ya mbongo ya dollar mwana lo sakana na mbongo lo ba monseigneur mais neve na ye conseiller wa sala ki diplomatie na ye babomaki na Rwanda yo yebite oyo akenda kufa na Kenya ba poisonaki Monseigneur Mulumba pe ba poisonaki puisque abeli beza corona eza coronavirus eza poison ba abeli le lolo bia kufi eza coronavirus te coronavirus mutoko abeli le lolo bia kufi ba poisoné na nani kuna poison izo tambula makasi Bonjour fidèles internautes, Bananios et Top Africa. Je suis très heureuse d'être encore là devant vous, dans ma smartphone, dans ma téléphone, dans ma smart télé, pour nous couler et talibongo. Actualité politique au Top Africa et la Rabino vraiment dans ce pays à Makasi après bémission d'ingé bozo benga n'ingé bosa ba remarque vraiment la bateau bozo linga biso na moussa na biso vraiment ba remarque na bino ba appel na bino ba message na bino et encouragement et tout ça la biso bien Makasi vraiment le lopé n'a pas sous son côté n'a pas dit bon on a président et à parlement n'a qu'à y a zigida président Ali n'a rien de tourbé tamasolo taliban ou actualité pour n'a Kosili samwa semaine yo vraiment weekend à l'élo neto sola nae. Bonjour président Ali. Bonjour maman journaliste. Bonjour. Ma biso ki lingo sa na parlement debout. So za parlement debout so ki président Ali alobi ko matate o matate. Oui, za solo grande ba biso parce que na za koko ya ba parlement debout yo ya village chassa. Ba so tali ba jeune non so ba parlementaire debout yenda za mkolo na bango hein. Ah oui, c'est normal denga olobi wana. To banana na actualité na biso na confinement. Tout le bilan du capital confinement au Yagombe, Bazalaki Bongo, Zalaki Bongo, Bassinaki Bongo, Vanda Nandaku, mais le Komina, le Komina au Kendoku, si le Tozo Kabazo Kanga limité, déjà semaine prochaine, Bakanga limité, Bazo confiné limité Nakitambo. Et qu'on passe à Bamba tout pas si pénate, vous dire qu'on a limité, c'est que va trouver Baka, y a COVID-19 na limité. Oui, maman, journaliste, merci. Na Bengami na Kombo, y a président Ali, président y a parlement de Bouzigida. Mais mingi na dije ba benganga pasteur puisque pasteur wana ya église te ya UDPS o ba pesanga na yemei kombo yemoi tsekedi wa mulumba kondo ya kufa nde apenga na kati ya batu pasteur ya UDPS ya gande ya ba benganga pasteur Ali mama na pesho swami bale merci likambo tuni ezali bien soki omoni ba kangi Gombe elinkolo ba ke batu ba kenda ka poto mingi bazalaka na ville ya Gombe bangonde basalaka kwenda vutuka na poto soki penza ki maladi ekota ki na Kinshasa yango ibandela ki na Gombe ndeo moni president tuzana yi mikolo yo zoswe ya sika oyo babengi na kombo ya Fachi Beton oyo ngai president Ali na chaka penza motema na lobaka soso mobali soso ya yambokolela na ende tongo etani olinga olinga te azali mai oboya komela okonya tambula okosala bona boy ye asia pesimitindo bakanga komine pour basala enquête baye baki malade et koti et koti te mais baye ko trouver que oui malade et koti okola malade et koti nde yango bakanga ki commune ya Gombe puisque Félix et Azali na souci ya peuple congolais akufate et tant ba trouver bakangi e Gombe oh. Baye ko tala lisusu
Mirmire et Zobima, biso peut être confirmé, balobi bazo kanga sous 4 et 5 communes, bazo kanga Ngaliema, Kitambo, commune Kinshasa, Lingwala et Limete. Bon, biso baye, ba journaliste y dépense comme baninga baye peko tuna biso, tozo mitona bo. Et Limete zana centrale ya Chine populaire, po bake ne gombe. Siko bako leke la wapi? Point d'interrogation wana elalika ya mukunzi mboka yemoko nde akoyeba soit akotinda ba avion ezala komema bato ou bien deni to ebite me pona ndenga azali mikolo soit pesi liloba ozala mwana ozala we mutu aliboma ozala ebosono okoto saka ka puisque état de droit yevandi o babenga ka fachi beto mutu azo chetembe na RDC mikolo azate azana posa ke maladi ezwa biso te tozala na bomo yazana susi na biso nde yango moni akanga kigombe toyoko landa ke ndenga akanga kigombe alinga fungula lendi me atali maladi za ko continuer toyoki bazo continuer ka ko kanga gombe nde masolo tozana yango yango wana na yoki lobi kambo etali etat de droit papa pasta ali deja pona ko kenan musika te justice congolaise na biso le loso to bito ko ta yo ko pesa ngo kombe pendant une minute on a pesa ngo ya liboso pa banda na botama na tikala ko mona justice e vanda lukula ya fachi betonte état de droit oui état de droit e vanda penza e vanda état de droit e vanda banda to botami mbala liboso mona état de droit e sala musala bazui proche narke na sauté nanu bazui proche oy mwana maya tambula na yo ajembela yo papa eche na benga caméléon lelo fachi alobi aza caméléon aza nani na memaye amemiye ye suka so mutu azwa gabasi abato akotika te muibi atandinge nini akotika te ubiso ba portugais to benga kakatundu katundu setajir muibi o baluba babenga mwena muchima muivi atika kakakate lelo ayibi 15 millions biso nyo so woto wanganye president vanika ngume ye kuna ke ya kutaina batu na yelo bina kosala ye boye ayibi lokote nzoka zo yiba president zo tal asuki wana te et loko epesi biso pasi ba congolais to mela ba gaz to bukana to bungisa azui 35 millions de dollars a pesi mondele ya Rai Bank pamba ofele siko tamba landele enquête ba kangi mondele ona ba bwaki na prison magala mondele lele na zukufa ina zukufa bobi bisangaji e muto pesi ngai za kamera oh kamera linga wanga na babengi ministre ya budget ya finance ali bola kisabiso lumière azao bi misambongo ah ndeo moni kamera sana makal ba sengi liberté provisoire ya liboso ba rejeté ango ba lobi mardi ba yeli susu ba rejeté ba lobi to kotala ango après 15 jours mais pona biso to moni kamera c'est un voleur oy nanu to mona te oyo ba fuka dulu ne buloba kamera muibi lelo a pesi neve na yembongo neve azozwa mbongo azo mesurer dollar biso luka 100 dollars ba yipoto bolanda to luka 100 dollars mwana wana ya 7 ans neve na yezo mesiri mulai ya mbongo ya dollar mwana ndo sakana na mbongo sikoyo ndenge balobaka ke moto esisa ka bapuku nyonso te ba che moto ba tutu bazo wele esika moto ekosangana tolo kwa tabapuku nzoka puku moko wana ye abata makitamu papa moko wa chelu boku bo akanga ya sotele papa na luboko sio ya kimi ya kenga mbwa braza nde neve ya kabila ya kamer siko na minito makambu ye grave puisque neve na iwa na kimi lokula kimi kamera zako prepare 2023 biso zako bangela yeta biso ide pesto banga kate to mela ba gaz pendant 37 et 38 ans de elite to zui pouvoir o yoka katolo bakoko tuna ngulu lokula to zui pouvoir ngulu oko tuna ngulu ngulu pa boya lobi tuna meme aleli nini me timo kolo yezo akoya pouvoir to zana yango yo tant kamera yo kinewa nda bandi ko yiba lokola ye aso neva sauté a ke braza a bwa kile skoli kam kamera zo préparé 2023 sigo 2023 ye wana na prison ako sala bambula boni mino moko bo mituna puisque aibi mbongo ya ba million na million aibi 1 million te aibi ba million na ba million na konti ya mwasi na ye ya bana na ye ya basemeki na ye mwaye ko wanga nezate condamnable kuna 20 ans na prison carrière politique na yepe sili yo kande bazo bwa kele makala moto burundi mo wa utiko benga o bo libere kamere balobi o yo za burundi wa kongole aibi mbongo na kongo bakangi na kongo yo su zo senga ba libere yo za nani ayo kinde wana akangi muno mama alika mwa kamere president sialobi soki uibi
kwatana na justice soki akotika yo atiki yo soki akangi yo etali ngai te etali yo mama journaliste te etali papa cameraman te etali justice na caméra puisque état de droit esa nini evandi turo nde vandi soko caméra za ko buleke fachi asa lukula kabila asakanaka na ye ndenga sakanaka na ye période za ki président ya assemblée aso yiba na désordre ikambo penza esuki si batu mitema batu bakenda kanzela ya chango tuzobenga chine populaire finga ka Felix mwana mama Marte na papa Etienne finga tala vimbi si matama tokomiko tambula na magolo nzoka moyibi ya sote moto kamere lelo ibi makate ebimi polele papa pasta makamiza mwa minene makamvomeza minene lelo yo état de droit ezo salama ezo kipete notre zana système makanga moyibi kotikate na ebiso ezo kipete deja lobi to yoka ki mandat d'amener ya DG ya OGFREM. Mais tu as dit que tu as une ambassade à Tanzanie. Parce que tu as une maman. Tu as une petite liste, c'est une moto. Pourquoi tu as une sauté? Bayo qui déjà est loulou béton, na état de droit et zoya. Président, il y a États-Unis, Trump, moi, je suis matete. Je suis na quartier Mboloko na matete. A félicité président Félix. Trump, je suis na matete na quartier Mboloko. Président des États-Unis, à Botama na quartier Mboloko na matete, a félicité président Félix Alobi. Oui, na moni état de droit Ivandi. Vous a couragé. Trompe à Botama na matete, na quartier Mboloko. Papa, na toto, ba de kubazo landabiso baza moani. Nyan tous atamo, to lilosa weekend. Nyan tous amoani, pena pour tous un peu, pour tous amo tamingité. Tu veux qu'il ne confie lui à Ruby que chef de l'État pas à impliqué na dossier à 100 jours yemoko. Donc après caméra bah on a chef de l'État. Eh bien moi na mugi so abeti mukolo, bitumbe si la gâte. Fayulu, eh pardon, na tangi quatre wana. Iye azana dossier na iya oba funda na fali bazo wela loketo. Bakende ko samba oyaza chef de l'état ye mutozo bi misambongo bazo yiba siko ya ko yiba okena na ngwa c'est la première fois na RDC président zo mbongo abi makende ba voyage azongisa ala ki saba kongole tala mbongo itikali ngo 100000 150000 itikali ko sala mate fachi basala ki ye audit avant makambo ya oyi ko kanga ba miyibe banda imuntu babandaka na eza fachi beton bakutie maboko pembe inazo bakisa utolobaka busolo ya solo tolobaka busolo bolanda we nazo wip sabino basali pe nani bitakwira audit bakutie vide azamu te ide peste ya cash te mutu ya FCC bakutie ne innocent batigiye mais yo fayulu ko ya président ye wana basi basala audit ako yiba mbongo ndeni ye mutozo pesa mitindo bobi misambongo bosala musala yango bazo yiba siko ya ko yiba okena na ngwapi fayulu asa vandelinye ye wana kanga mina poto awa place zate kam nani kamerune senegalais akenda ko vanda ati kama wana batu ya mama mate na papa yechene fati beton awa timu ko luyezo ako ya ko longona pouvoir te bako cha manzaka likolo ya poso ya ko banga pasteur ali mutu na zolo meto yogi pe mwa mboka kamera vital kamera tangi ndeko ya chef de l'état papa Christian Tshisekedi ah oui tokoboya tena lobito wana bilili na yo tolobaka busolo atangi mwana wana azalaka ni combattant Christian Ozoyo Kawana. Aza ni combattant, ni député, ni ministre, aza na politique te. Aza la kape ba affaire ya luo ya zoba zoba te. Ate kaka mwa mitu kana ye. Me kosamba na ye, asamba ke akenda gotala ya ya na ye Vital Kamerhe. Vital Kamerhe asombeli ye mwa bière. Ameli na ye. Tango ya kozonga leg zwa transport ya yangoy. Nde mwana asambi azui transport nde yo tuzangana na grand frère na yo oza journaliste nde toyebani boyo ko talanga na zui ngana ibimbongo na zui transport na pesho bako kanga yo te nde omoni mwana batikiye monde mobimbelo belie po akende ke ko tala vie na ye kamer oyo nde ko ya vie na ye président de la république akabelie transport Christian transport ya yango lisolo ezala kibongo balungula mwana wana na makambo azani politicien nini avandi na ye wana tout le bilan de conflit institutionnel entre parlement na institution président de la république le lope déjà cour constitutionnel ou tiko rendre ba arrêt li kambo na congrès ou ba tchela ki biso nungu dungwe linge ko sala ke ba destituer chef de l'état mais heureusement hein cour constitutionnel ko loba ke non chef de l'état azala ki bongo na conformité donc azali na droit ya ko décréter état d'urgence maman nga merci mingi na mituna kitoko zotu na zomona ndee na zoseka na osepela makasi oboni batu soki basi ba échoué tozonga muke ata na bible
et tant que vous avez dit que Shaoul, et si vous avez dit que David, vous avez dit que Shaoul a dit que David était à Bati kantamwe mwambana kabila na batu na bango basali panda 18 ans bakokite bukunze selungwe pa na bango ekomina maboko ya batu mususu sikoyo bazolenga nini ndengo yoki nani DG wana kimia ke na ambassade wana kimini akimeta de droit pa justice kolandai nde yango tamwe mwamba bazolenga tamwe mwamba zana dossier janine mabunda na dossier bango nyonso bazana ba dossier oyoki nde bakunduli su minduki na bwagili susu likambu mususu oyoki nde bakunduli minduki na ngombe na lopango ya obe na ya lambe nani azaria so roberoa bango nyonso bazana ngambu bazolenga ke fatia ko kanga bango dango fatia benge ta d'urgence ne bango balala ki pongi ne nani oya zaki ancien premier ministre matata mponyo alobi boka bimboka i sili bote ne bayembango to sala congrès dango balimba sala congrès Jean-Marc Kabunda Bwaki alobi congrès o coûté 7 millions de dollars mbongo wana batuna maladi boku zongo ya wapi siko journaliste nani député moko alobi oh mais seria kabila to sali congrès 4 fois bazo pesa biso 1000 dollars 100 dollars mais mbongo nyoso ekenda ka wapi nde omoni nani ministre ya intérieur kan Konde Gilbert akimba la moko selé ba porte ya palais du peuple bakangi boko sala te nde Janine Mabunda nantambo mwamba bazolela kolela na bango bayebike kuluna cravate bakulanda Vital Kamerhe na prison nde yoki président Fatshi Beton abengi bango na cela bendi mato ya lobinyete na yoka lisusute nde yango na zoebisa baye poto boye bake na RDC ministère non Suzana Fatshi yemoko aza président a premier ministre chef d'état major ministre de la défense ya intérieur ya finance tout nde nga koloba nde ngi kusala abwaki sibango oyebelo ko etindi kamera yib tango ayoka ki Jean-Marc alobi ke président Félix Azana Bokunzi timu ko loyezo akoya nde yango akeko yib bango petango bayoki ka Jean-Marc alobi Félix Beton azali timu ko zimu ko loyezo akoya yezo akoya mbula nini talanga lelo président Ali na bimisu ki apembe banda na botemi za bientôt Jésus bientôt akoya mukolo nini nde moni likambu ya Jean-Marc ya nani ya tambwe mwambana na Janine Mabunda bazo lenga bakokota prison balinga te bazo kota prison puisque ntambo mamba batra avion Janine Mabunda tango za ministre ya portefeuille ayiba kimbongo bango nyonso bakamba zo lenga état de droit bango bakanisa ki Félix Azali Kabila bazala konsaka na yilo kula jouer ne babo sane za fachi beto ngi utani kombo ya ministre intérieur Gilbert Kankonde mais to ki perzo procéder na permutation ya ba officier supérieur nyonso isiko u meli olongweli atuane za ne oui c'est normal au sala musala na ndenge fachi beto azo ebisa yebi autiko yana ba officier mususu na Lubumbashi soki oyebite aye na bango awa ako sala permutation puisque mutumoko akokolala isika moko 20 ans 30 ans te okosala musala te batwana nyonso lokola soda soki oza place oyo 10 ans est ce que okokanga mutu batwana nyonso bakomi ba famille nayo okomi kosakana na bango bakoko no baza wana babokilo mwaye okanga izate nde baye na état de droit il faut basala ba changement wana t'occupe tout le bilan du Cambo tout comme on commence à suivre l'émission en abysso tout le bilan de xénophobie au quotidien dans la province tout le monde est bon en décomandé qu'on a sur nord qui voulait quoi bah yoka qui bakangi caméré bah comme ils combinent en abandé qu'on a sur la loupe dans la province na bango ah peut-être aux gens en Congo central moi en Boka moi en Semi bah salaire na ya y a députation bah foot a été le quoi yoki bah foot a qui bon sénateur Jean-Pierre Bemba alors il y a pas foot a été mais ont créé rébellion combinent en abandé qu'on a sur basa bah Congo basa bah basé à Congo central et Namboka. Est-ce que ça vraiment malam comme on a xénophobie entre biso na biso ba congolais? Maman merci mingi, maman journaliste. Ndenge turobaga fachi bebebe beton, fachi bebebe okotona ngulu yango wana. Kuna batu balingi ka merete. Ezali tu batu muke. Oyo bazalai ko bomba ndako ya kamero balokota bazwa kambongwe bele na ndako na yekuna kamero pa muibi ya kalambongwa ne ya batwana ndeba finance bango babi misaka mwa mubulu wana metan jurbe kan konda tindi ba soda kuna akangi tu batwana nyonso munoko abu pia kuna iloko ezate fachi beton makasi oyo kaka beton asia kangi oko bima mboka te yo koloka mubulu okimila wapi oyo ki jidon kingu lelo azolu kama yako bima zo bima te presidansi ya pesi mitindu bakanga ye kuna yeloko izate balingi ba bouger yeba pe bakasaye bazalaka makashe po boma bango 5 8 bino pe bokukufa balingi ba ningisa
bangomoko bayo tala la caméra pe azana ye bon azana ye mutu yakunate batika kilika mwana esalamite toke ndena likambu ya bakongo ya mwana semi. Mwana semi asakana kina kabila wa jwe jwe na ye lukula mwana mukia balusi ye bandika boye na boye lukula kakabila kabulule ka mtu pamba ka ebe loko te katali ye ka pamba metangu fachia ye mwana semi weyo kakangu semba semene utaki koleka alinga buje boye Felix akebisa kie na asiri uye biyangu Felix akebisa ya lubi kanga muno kuna yona yoko yoli susute esuki wana mwana semi suko za kongole ndaku na we bebaki periode ya kabila oza posa obi ma mandataire beton azali il fallait au senga fachi beton ndako nangai bebi bongisilanga nazana bezona za la mandataire sigoyo koti o misali criminel o komi ko bomba ba congolais o babi mana province ya ba congo mutu abandu ndo abima mutu equateur abima zana ni za congolais me yozo bengana yozo anani nde amekaki ko bouger tour ali bosona madimba nde present kibisake nzoka yoka kite awa yeko sala ngona ki centre de mort sur place batumbale ba kufaki sur place na kisantu oyo bazoka kina zo bisona désordre ba kimi wana ba sauter ba kimba la moko na bomba tamba ba kina bomba ba bouger kuna sur place 3 morts ope bazoka yebele nde fachi atindi ba tolobi ba kangela ngai ka mwana semi ba yana ye sikona zo biso état de droit ekotika e lokote mwana semi ndika ezali ba ndika ya mbile tuliaka akobete ko bongwa na te yego zalaka ndika ako simba matete ako limwa te ye ako kota prison parce que fachi tango yaki ayena bible ayena na lusambu mbala moko na liloba nzambe elinko loba ke yoso ye na kisi okuti mutu na kisi kisi no yoko sala musala mezo yo okuti mutu na liloba no yoko sala tende ya omone biso ba pasteur ali na ide person a faire makasi ko yoko sala kisi ne kisi e ko sala te liloba ko sala ya ona lobi soki ye na kisi okuti mutu na kisi eko sala mais ceux qui ont une kisi okuti mutu na parole de Dieu eko sala eloko mokote nde ya ngona zolo bake nde omoni biso ba pasteur Suzana makasi tona courage pona fachi beton azo sambela pona congolais azala na vie sociale eloko azo lite vie sociale lo bili kamba vie sociale ona na minute to zolo ba ministre ya ministre na sorte économie to yebite to na période de confinement na mboka oyo masaka masangu to yebite to to somo na combien makala ya pambe komi na 60 000 30 dollars saka makala hein biloko nyonso e tu n'as pas d'économie dans beaucoup de mes alak. Maman, elle est malade ici. Biloko an est malade, ils en ont beaucoup. Ils en ont économie te. Puisque na minute au monde mobimbezo, ils en ont malade. Si ko banzela ou ikeda koko, tsa biloko an est zaya kokanga. Nde yango moni basto ke zaina mboka nde moni bakolo nango ba matisi mais économie za rande wana vie sociale e kozale loko ezo sale za maladie huyo so ka maladie esi oko sepela oko tuna nga president ali alobaki mukolo moso soko sepela puisque fachi azo beta cette point na sociale ezala na mboka to si sa likambo ya liwa ya ba proche ya president tout temps na tout depuis tout ce temps na kata cabinet ya kabila to tikalo koyoka wata mutu moko ni famille na ye mais o ezaka ba proche ya president ezo si la ezaka corona yango to eza nini pena nini ezo le kana kati ya presidence ya chef de bon pona moni bazola ki choke minute comme ko sila mais na ko betu lo mali solo na isengo makashe oyebi ko zo ya fachi pouvoir bitakwiro alobaki après deux mois to ko zo pouvoir oyebi yango te tambwe mwamba kaka oyo alobaki après quatre mois to ko zo pouvoir avio yo ba minaki kuna ba minaki pona fachi ya wona ibiso fachi azana liloba azamwa na nzamba tamba ba mine avion fachi aye papa akoti na avion bango baba tamina bisobe bazo tala ba msuli kolo anzete akoti na roba busolo we poto bola ndaka be ba tumuso ba tuna likambo avion wana akoti tamba akoti ba palangani ba keko mela ba champagne tamba ya tikale lukula azalina mwana ya matete na quartier mboloko Trump ha mawa mingi pona bango akiti na avion kaka na kati avion na a changer alata ka kepite alati kepi azui costume mususu alati akiti oyebi na ba pilote na pine wana place za akiti wana ale avion kiti e mati avion mususu etikala ki wana akoti na avion mususu bazo solola après 15 minutes ko solola sile bango ba ke ko sepela esile ba yoka fachina na aeroport ya njili ya bimi ne mwana nzamba bimi elinko lo babo likambu yo zo tuna ke ba proche ya president bazo kufa oui
Tu peux perdre bon papa, mon général, mon seigneur. Yo zolo ba mon seigneur. Mais neve na ye conseiller wa sala ki diplomatie na ye ba boma ki na Rwanda. Yo yebite, o ya kenda ko fana Kenya, ba poisona ki. Mon seigneur Mulumba pe, ba poisona ki. Puisque abeli. Abeza ko. Eza coronavirus eza poison ba abeli le lolo bia kufi. Eza coronavirus te. Coronavirus mutoko abeli le lolo bia kufi ba poisoner. Na nani kuna poison izo tambula makasi. Oyoka ki pena kotanga ba kombote. Nous avons la vérité. Nous avons dit que le président a poison na mutu ba rataki. Kuna poison nzo tambula makasi. Bazo bunda ba kwisaka fachi beton. Lito ezali awa na zo biso mama. Batwana bazo sepela te ndingi bazawana. Ti lelo bango ba nimaki teke fachi akokomisa lelo inane e demi. Bango balobaki dans 2 mois, 6 mois histoire ya Félix et ko zalese sili tozongi na pouvoir na biso. Atande mba vandi wana ba sepela te bazo tambwisa. Mais moi na nzambe za nzambe. Liloba ya suka na zo ebiso ke ni yeba ke fachi tangwa zui pouvoir azala kina maboko azana maboko nzambe sikwa iko tala na mukili alo binzambe adirije likolo na se nani oyo ya makasi na koko oyo ya koko batelanga akiimba ngwa yambi mwana matete trompe wo États-Unis d'Amérique abatela mubutu panda 32 ans na pouvoir tao mubutu iko sala ma seconde a sanje lukula zalina tolu ya trompe bako sala ti bako lembe tuzalia na fachi beto ti mukolo yezo koya. Merci na batunyo so bolinga kato Afrika là vraiment ezay ki bongo masolo to beta ki bongo na pasteur Ali ozali bongo président ya ba parlementaire debout ya Katia Zigida na inde to miki un peu ko solo masolo etali bongo actualité pe politique ya mboka na biso. Moi je vous dis merci beaucoup pour continuer ko sala ba remarque pour continuer plus ko s'abonner vraiment to za na pour na bino. Merci à Jean Blaise Kabea, merci à Simon Rukengeza et Maniki Alanda, merci ba Nazwaki, malgré Corona, mais vous savez quand même effort au Tinda. Merci à Monsieur l'abbé Gabriel Luzaya, na France. Merci à Bino Sobolinga Katanya Mavambu, Gana Bino, ce qui est soyeté, tout le temps sous l'objet. Kutana mena ko yiko tika bino bongo te bozo ka meme numéro ya Pasteur Ali ba opo ko zana bezo ya ko sala moi liloba moi conseil pe ya ko pesa e papa Ali ko pesa moi numéro nomba. OK, plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77. Merci beaucoup ngala bino to kutana bongo na émission ya Balasima.